15 minutes ya masano ya vrai ya masano ya vrai 15 minutes ya masano 15 minutes ya masano ya vrai basango ya masano ya ndembo foot masano ya makofi bibotu to mokato lokola libanda basket volley handball to mpe rugby tennis de table ping pong l'homme tennis tous les jours 15 minutes ya masano. Mbote balandi nyonso ya 15 minutes ya masano. Bongo tofungola 15 minutes ya masano na biso na mai matali coupe ya confédération oyo tobengi CAF match retour demi-finale oyo ebetamaki kuna omboka ya Maroc. Renaissance de Barkham oyo ebanaki na koyamba tout puissant Mazembe. 57e édition ya Luc 2 boyebaki ebandaki o mokolo mwa lelo le 16 mai boyebaki ba rencontre ezalaki ebele équipe Don Bosco ayebandaki na kobeta na bomoko mbinza. 15 minutes ya masano ya vrai jamais ezala jamais esalama na tv moko awa na leo. Ndenge nautaki koyebisa bino coupe ya confédération oyo tobengi CAF match retour demi-finale oyo ebetamaki kuna omboka Maroc. Renaissance de Berkane ayebanaki na koyamba équipe tout puissant Mazembe. Score final ezalaki 4 buts à 1 à faveur ya Renaissance de Berkane. Bongo tolanda commentaire ya ndeko Christiane. Ezalaki mpona demi-finale retour ya coupe ya confédération ya CAF nde Renaissance ya Berkane ya Maroc ayambaki bongo tout puissant Mazembe ya RDC yenga mwalobi moleki to pe dimanche 15 mai 2022 na Maroc. Bakabwanaki bongo na mingete minei mpona Renaissance pe moko mpona tout puissant Mazembe. Sima ya bango kolonga na mongete moko na demi-finale aller na lopango na bango ya Kamalondo, tout puissant Mazembe ya RDC akweyaki liboso ya Renaissance ya Berkane kolandisama maloba ya coach Florent Ibenge Ikwange. Na elikya nyonso nde Frank Dumas oyo azali coach ya tout puissant Mazembe asalaki classement ya ye ya 3-5-2 na likonza na milieu pe Zemanga na centre, Bosu na Kizumbi na attaque na ba lateral lokola Luzolo pe Isama oyo bakokaki kosala ata eloko ya malonga te. Po kokoma kaka na minuti mwambe, El Alali atiaki mongete ya yambo po na ba Marocains. Pe sima kaka ya minuti mibale pamba, Philippe Kizumbi azongisaki mongete po na ba Congolais. Nde na bongo bakendaki kopema na mongete moko na mutu na mutu. O bozongi ya lisano, bilombe ya ancien coach ya V-Club bamatelaki Balushwa na ndenge ya kosakana te. Kokoma na minuti 73, joueur moko ya Mazembe abimaki sima ye kozwa carton rouge. Nde na bongo Mazembe akobaki na lisano na basani 10. Na minuti 69, Renaissance atiaki mongete ya ye ya mibale. Esilaki bongo te, na minuti 87, babakisaki lisusu moko na nzela ya penalty. Nde mpona kosukisa nyonso, mongete ya minei etiamaki na minuti ya suka ya bobakisi. Nde na bongo, lisano esukaki bongo na mingete minei mpona bakolo mabele, pe moko pamba mpona bapaya. Esengeli koyeba ete Mazembe achute na même score lokola ba Leopards na Maroc, pe apesi nzela na ba Marocains ya kokoma na finale ya Coupe ya Confederation ya CAF bipai wapi bakokutana sima ya poso moko na Nigeria na club ya Afrique du Sud oyo ya Orlando Pirates. Ya vrai! 15 minutes ya masano ya vrai jamais ezala jamais esalama na TV moko awa na Leo. Tozokoba kaka na mai matali masano oyebaki 57e édition Coupe du Congo Ligue 2 oyo ebandaki o mokolo mwa lelo le 16 mai 2022 awa na terrain ya Ujana. Bozomona boyebaki ba rencontre ezalaki ebele. Équipe Don Bosco ayebandaki na kobeta na Bomoko Mbinza et score final ezalaki 2 buts à 1 à faveur ya Bomoko Mbinza. Bongo tolanda ba réaction après match. Esengo na nga eza victoire et puis na prestation ya équipe na nga ba prester bien sur le terrain, yango nde esengo na nga yango. Secret na nga eza sur le plan offensif, na rataka vraiment te ba les attaquants na nga bazalaka vraiment près devant le but, yango moni secret na nga yango wana. Bravo na tous les joueurs na nga, bravo na ba supporters na biso na soutien oyo ba soutenir biso, puis na ba dirigeants na biso vraiment prochaine match batika biso te, baza toujours derrière équipe. On a première mi-temps to betaki to mankaki bi na penalty, mais tant to zongi na deuxième période coach a pesi biso moi système de jeu to beta na deuxième période yo yo mo to bloquer tous les intervalles to beti na attaque rapide yo mo to marquer deuxième but. Na osenga na bango ka baya balemba te, baya ko soutenir biso to ko se qualifier na match na Suisse ya poto ki na demi-finale. Et pas na biso ba joueur Tobanda arrivé mwa mingi na niveau ya milieu wana, banda bimisa mpe baballon trop na nsima, tokomi kozwa charge ebele. Yango wana to encaissé deuxième but. Et puis arbitrage ezalaki vraiment mabe. Deuxième but po azalaki plus avancé ke biso, mais batiki jouer, atie mpe but. Tolembisa ete tocontinue koattaquer, mais bango bazwi chance ya remarquer deuxième but et puis avantage arbitre apesi bango. Yango wana topoli match. Prochaine édition toya su plus fort. Kende toye po toya su kosala oyo tosali te. Tozongi na baregret makasi. Première participation na biso et puis topoli, esala bien te. Pour la deuxième fois, toya vraiment comme il faut. Premièrement, eza un manque expérience et puis deuxièmement, eza na ebandeli bajoueur bazalaki mwa kobanga, bazalaki mwa kobanga, mais baye comprendre ke tokoki mpe kobeta. Donc et puis tomultiplie mpe baoccasion te, tozwi mpenza baoccasion trop te ya komarquer. Tomultiplie baoccasion otya te, bango bamarquer debi, bon, bagagner. Baperte ya ballon ezalaki ebele na milieu terrain, baperte ya ballon ezalaki ebele na milieu terrain. Na football, ntango deya milieu terrain ezokoka komonopoliser ballon te, ekomi déjà difficile. Donc tozalaki obligé ya kobima na football na biso pour tobeta football ezalaki habituel te. Donc jouer un football direct en lien, bon, bamesana omona passe à 11, passe à 10, passe à 11. Donc yango esala biso mwa difficile, mais epesi biso mwa expérience, epesi biso mwa mateya ya koyeba so kobongisa mpona avenir. 15 minutes ya masano ya vrai, jamais ezala, jamais esalama na TV moko awa na leo. Formation ya baentraîneur amical Tshangu ezokoba kaka kuna na grande salle ya Don Bosco, na salle Marie Auxiliatrice. Moko ya baorganisateur ayebaki na koloba na micro ya 15 minutes ya masano mpe apesaki baéclaircissement na makambo matali formation amical Tshangu. Bongo tolanda. Tobandaki lundi ya le 9 nde tobandaki formation na biso ya licence D fédérale. Eza jumelage na licence C fédérale. Donc tobandaki to baentraîneur bazo koapprendre toujours. Comme ezali eza formation baentraîneur oyo baza déjà sur le terrain, oyo déjà bapesa baentraînement na baéquipe, alors eza théo pratique nde ezodominer plus, pratique nde ezodominer plus. Semaine oyo euti osila, tosisaki lobi pratique en groupe. Donc DTN achoisisaki groupe par groupe ya 5 6 entraîneurs, bapesi bango thème mpona kotravailler, badéfendre thème wana. Et maintenant lelo lundi, babandaki d'abord na cours ya sur bana mike ya 6 à 10 ans. Moto intervenaki na première heure ezalaki instructeur Etienne. Nde sikoyo baoprocéder na tirage ya bathème oyo moto akozwa ye moko en tant qu'entraîneur à défendre personnellement. Nde DTN akofixe jour ya kosalela yango, parce que eza mpe na bainstructeur wana baye kointervenir te, neti loi arbitre mpona loi du jeu, na médecin mpe fo akota lisusu. Donc bacours na nécessité, mais aza koanticiper makambo mosusu mpo entraîneur azwa temps mpe ya kopréparer par rapport à baexplication bapesi bango ndenge nini ya koplanifie entraînement na bango. Tozobenda matoi na bango bazokoabsenter, bango baza déjà na biso awa, bazokimaka, parce que papier, okozwa papier, mais babengi yo quelque part, il faut défendre papier. Pour défendre papier, il faut ozala na koloba na savoir oyo ozwaki déjà dès le début, mpe bato bamonake ochange vraiment forme na yo par rapport ya baentraînement banda kope. Po entraînement okoki kopesa eza loko kokolokela na terrain mosusu, omona moto mosusu akopesa bana 8 ans, 7 ans entraînement, bakokimisa bango mbango, or bazoboma croissance ya bana. Alors mateyo ekosengaki motu ntango akokende na ndako ayebake te oyo na bandaki kosala boye eza ya bana oyo te, parce bana mike baza na baentraînement na bango approprié par rapport ya bamikro, parce que eza na l'âge oyo tozali oyo esengi keno ntango bokoti na âge ya préformation, c'est à partir de là nde ke mwana sikoyo akomi komesana na ba nini, na baqualité physique mosusu oyo bokoki kosubir ye par rapport ke ozwa mwana ya 6 ans, 5, obanda okimisa bambango, obanda kosoumettre na batravail ezali ya charge oyo ekoki koarrêter croissance na ye. Clôture ezali vendredi, nde eza jour ya remise ya badiplôme, eza vendredi. Mpona kozwa biso ezali amical sans e à la fin, chango@gmail.com. So bakomi, secrétaire aza wana aorépondre bango. 15 minutes ya masano ya vrai. Jamais ezala, jamais esalama na TV moko awa na Leo. Moko ya bakambi ya ekipe Don Bosco na nkombo ya Père Chrislin Nkiere Makolongo alobaki na ntina ya encadrement ya Don Bosco Centre. Bongo tolanda. Ya liboso na ye naloba boye, centre de football de formation Don Bosco, yango eza centre oyo toza na yango ya bagarçon na bafille oyo toza na yango na district ya Tshangu. Alors mbala liboso tobandaki na bafille, bafille mpe babete te na playoff, mais seulement ke bakomi te mpona kobeta Coupe du Congo. J'espère bien à partir année prochaine tokos'organiser malamu mpona bango. Mais mpona bagarçon, bagarçon bango babandaki déjà depuis 2017 centre, baza koavance moke moke. Groupe oyo ezali nde première promotion ya école de foot oyo ezalaki na centre de formation de football Don Bosco. Lokola ezali premier groupe, lokola sikoyo mpe na championnat ya côté ya Tshangu awa tozobeta awa na plateau, pardon, biso toza jusque là encore baza premier. J'espère bien tokosilisa mpe comme premier mpona kopasser na première division. Yango wana mpe lokola baéliminatoire ya Coupe du Congo ezali, yango centre mpe esengeli toparticiper, tosengeli toparticiper. Pourquoi? La première chose ezali mpona visibilité ya bajeune, mpona koyebisaki bajeune oyo bauti na centre ya Don Bosco na plateau to mpe na Tshangu, district na biso ya Tshangu, bazali mpe capable mpona kobeta mpe championnat wana, mpe baza mpe capable mpona koreprésenter mpe Kinshasa to mpe koreprésenter mpe République démocratique du Congo. Yango wana omoni biso tolingi koprésenter bajeune mpo babeta nango. Wana nde eza ya liboso. Ya mibale, tozali na ambition ke centre de formation de football Don Bosco mpe bagagner Coupe du Congo mpo bakende koreprésenter mpe Congo ailleurs. Yango wana ambition na biso ezali bongo. Mais toespérer ke avec la force et la technicité ya bajeune baza nango, bakosala effort mpe tokolonga mpona yango. En tant que responsable ya centre de football de formation Don Bosco, nakosouhaiter bango d'abord bonne chance et puis je suis sûr et certain que nous allons gagner aujourd'hui. 15 minutes ya masano ya vrai, jamais ezala, jamais esalama na TV moko awa na Leo. Tokomi na suka ya 15 minutes ya masano na biso. Bongo soki napesi merci te, na kobima motema mabe. Napesi merci na grand caméraman na biso Cindy Mambu, pourquoi pas Christian Balunda et équipe mobimba ya 15 minutes ya masano. Napesi bino merci. Bongo tokomi na suka ya émission na biso.